Jeune fille oyo bakangi azosala trafic d'armes to azomemela ba rebelle arme na este pesi pasi a témoigner ba complice na ye ezali banani nzoka bakondi arme na biso kokamwa bandeko tala ndenge bazowela avion lokola fula na Kisasa mboko oyo pasi bateau Emmanuel ezui panne ya moteur en plein lac. Heureusement sinon tout le monde a Titanic ya mibale niveau ya est na biso. Après pasteur Vaseline, de comme na pasteur Ballon et pesi pasi, talandenge azobete batu bale na kati en plein culte. Talandenge ba bomi docteur Oyo en plein cabinet na yo travail na Soweto. Scandale aux États-Unis d'Amérique, Will Smith a giflé Chris Rock en plein spectacle et pesi pasi. Et voilà, faites comme moi. Abonnez-vous massivement sur la chaîne YouTube Radio Lokole TV. Radio Lokole TV depuis l'Afrique du Sud. Et bien sûr avec l'animateur, le principal boss, Fiston Belende. Mobali mbinga na munangolo aboya hydroquinone. Soki ezotambola basheri bazokoya mayanga na retrouve douce tendresse affection epana yo nasalelo nini mpo ndimake na kupendaka sana shita kwacha Belende wenjoro Mbote na bino bandeko balandi ya Radio Lokole Télévision ici Kanyos Tubozwami. Merci na confiance pe fidélité au bopesaka na programme oyo epai wapi biso na bino tokutanaka mpona kosolola kobeta masolo pour masolo to beta kaisa masolo oyo bino moko pesa rabiso pona ce n'est pas pona ko nuire kolo lisolo mais plutôt pona ko sunga bandeko et sika ndeko moko kwei poyo okoya te yo mzali kotala ngai ndeko suba za kapena besoin ya conseil to beta kaka pona ko sunga communauté ko informer bango makamuni ezali koleka lelo biso bino to ko beta masolo to ko solo masolo ya Elena jeune fille au na Lubumbashi abeli liboma. Elena abeli liboma pona nini? Na ebike banduko ebele na réseaux sociaux déjà ba beti masolo mais biso avant to beta to linga ko soit information la source. To yeli bino le pourquoi oyo Elena abeli liboma. Mais avant to beta le solo à Elena to ko kene na quelques informations au bolandi bongo na sommaire. Depuis que M23 ata bali ko robate ba bito ba vérité M23 moi nungu ba desi côté est un boko na biso mais microméti koleka awa ba kangi jeune fille o de votre image ba kangi jeune fille oyo na ba arme azokatsa na mona mboko na biso côté ya est azo kende ko pesa ba nani awuti nango wapi e pesi mbilinga ba FRDC ba koina ndeko mwasi oyo yoka makamba zali koloba una pepeaka Halo, anasema nani major nani? Malira njoo nani? S3 ndio anaendaka na yake. Anatoka nao mbali. S3 ya batayo cadre. Yemo wa memaka ya Malira, major Malira amemaka ya Yemoko. Mena kapitene ya njia. Kapitene kubazifa njoo okope bona nani? Bona S3. Kapitene. Gizi nani? S3 pana. Wewe kabila gani? Mie? Mugegere. Miko Mugegere? Nani mudere bona S3 bopa ziongea hapo sasa. Njoo ile wakati yeye naona mitu hivi sasa nduko nani sola kuya kwanja mimi nafika. Je nasema mimi letea mimi kwa kikombe hapo pale moyo mimi naletie moyo. Mimi naona yangi ya kunyumba mimi nasema basi unaingia na kikombe yangu jua nini kunyumba mimi kwenda yangu mbio. Njena sana mimi chunga kwa kidogo. Ndio mimi naanza chunga pale mimi nenda ona. Fungula supa yangu kaka. Mtu afika na nini? Kupenda na sio. Mimi nenda ona mtu kwa fika na chakote. Mimi napima. Sasa hivi ni mzuri. Kwa mfurio mbaya. Sasa iko mbaya. Unaingia na kope ya hivi. Mimi bana yua yele leo tunje naleta kumkona yangu. Njoo yana vita sababu yeye anasema mimi leta njoo kikwembe yangu ile pale mwana hapo mimi nitandika chini na motera yangu bali baba yule wangu. Wewe unaenda wapi? Na mimi kwenda yangu sina kutana na nenda buja baba. Huko unaenda wapi? Hivi huko unaenda wapi? Ndio zisawara. Kubambu. Mimi ndio zisawara. Alonjena sasa hivi
kama inafika pale mita yeye mwambie naleta na mimi numero yake vile tu leo mita yeye nani joezwene wale tu Zomon. Kaka bana mboka bango wanaka nde baoteka biso. Nataka mimi mita kama inafika pale si justement sasa wakati mimi nafika hapa nauliza Josué ni mulendo ou bien ni Muluba Josué ase Muluba Katangi. Aza wapi? Josué. Sasa wewe unabayuka na flaga. mimi wakati mimi nilikuwa kwa mwanamke yake kupariere Ulikuwa epesi pasi bandeko tala batu ndenge bali kowelela avion o bozomona bazowela wana ezali fula te ezali taxi bus te mais tala batu ndenge bazowela kokotela kati avion po bakende Lubumbashi epesi pasi mais toyokai awa ko vraiment gangaki ke non ba somi avion soki pe 4 avions mais toyokomona kaka 2 avions nzoka toya kotimbela ke ba avion wana ba Airways siko tellement bazofuta mbongo Kenya Airways a retiré qui des avions na ye epesi pasi donc Congo Airways eza sutu na ba avion te yango mbutu ekomi boyi Bateau Emmanuel 2, bateau Emmanuel 2, tu vois bateau Oyo, Zalaka Bongo, Zalaka tronçon, Bukavu, Goma. Bateau Oyo Moko, ya mwana mboka batongaki, et osunga bateau na côté est ya mboka kuna. Mais bateau wana, ezo ki panne, ya moteur en plein lac. En plein lac, bateau Kati, et Trélega, Mouketo, Titanic, auto viva, na les années antérieures, tu vois tout le monde Titanic, ou na bateau belé, bazaki na Kati. Panique et salamaki babengaki secours yaki après 3 heures de temps de bozomona wana heureusement secours yaki après 3 heures de temps bomoni bateau msoye yango wana sikozo benda bateau Emmanuel D ba bimsengo ekele ko accoster donc Dieu merci soyez quand même tout dit que secourir boyer c'est un pas nous quand tout le monde quelque chose à bien tout le absolue vérité donc coup de chapeau na sauvetage au basali pona ba sauver ba ndeko na biso belé ba ngako ba dina la ko wana sinon te bateau wana ngako kota mbima na lac et ngota susu autre chose et c'est on a besoin ngabo ngama mawa donc voilà bateau ni ba benda ngona ezali bateau Emmanuel ozoki panne bongo na en plein lac panne moteur monté kataki subitement de ngwana donc grand merci na actuel basali ya ko sauver bateau na kati ya incident au elekeli bango kuna. Et comme ici, en pleine cérémonie à Oscar, comédien Chris Rock est un grand comédien américain. Alors ça la comédie naïe. Pendant qu'on ça la comédie, tout le monde Will Smith de Hollande a télémi à Betty Mbata. Est-ce que Mbata on a qui pour la comédie? On a une comédie. Après investigation, on a dit Mbata on a une comédie. Pourquoi? Parce que comédien Chris Rock a banné Koloba. Azo bet exemple, on bet l'histoire aventure, mais atie combo ya moi si ya Will Smith, Will Asiliki, yango aka beti comédien na Mbata en public. Trop impatient de voir la suite du film. Non mais c'était une petite vanne rien que pour elle. Et peut s'y passer. Will Smith vient de me retourner une baffe. Et peut s'y passer. Je veux plus entendre un mot de ta bouche. Alors c'était une blague. Et peut s'y passer. Ne parle pas de ma femme. Ndeko tolobi on a sommer kuna makamto mo na l'église oyo ekosukisa biso mutema. Tala pasteur oyo na ebite pona esengo ya léopard to nini to ya bale. Matia kote esangiye tala bani ko beta bale ba pesi bale a dribbler ka ba. Na ebite ozo dribbler wana bandimi to ba koliti na ye. Est-ce que boye pena eza permis l'église na ebite ba mo église. Tozo ko juger te ma église o ba pasteur to lembi. Moninga na bino ba uti ko lia na Lyon kuna na Nigeria. Na ebiti siko ba ko lia o ba ko lia siko ba ko lia na nini na ebiti. Bozo ko kakate ba image ya boye pena ndeko e pesi pasi. Tala no mwelo oyo. E pesi pasi boye pena. Tala pasteur dia azo sopa bandimi. Soki bandimi pe, soki ba ye ko na ebiti tala nga azo sopa bango. Boye pena boye.
bablo ka bonaka église ils ont fait ça passer hein to ki nungu soupçonne quoi si dans Congo l'état aligné à certaines églises à chronométrer l'église c'est une bonne chose. C'est une bonne chose. Dans Rwanda, basali yango. Oh, basali na Rwanda c'est extraordinaire. Tezaka ba copier kaka ndenge présent au bout de ça la kala. Alors il faut pas conditionner ça la café au fond de l'église, ba conditionner ça la trop serré. Moi je suis ba taxe pénale normal minene. L'église e ko kanga yango moko. Ole ko kanga ngo ba komi kanga bango moko po boye pena mama trop. Pasteur ballon. Et puis si passe hein. Troba ki yango na sommaire bandeko et pesi biso pasi ba bandi ba koteli docteur George Koboka. George Koboka azalaka na cabinet na ba docteur na Soweto na Diepkloof. Ba tout so ba docteur wana George aza congolais. Monsieur Balo baza congolais te ba journal sud-africain bimisi ke docteur wana aza sud-africain bien sûr mais so taye longi wana de photo wana ezo malokola ba docteur to mwana mboka na biso. Évidemment ba docteur ebeli ba ya awa ba changer nationalité ba so ba mukande ya mboka o ba koma bana mboko eza normal que journal officiel awa alo ba ke mwana mboka mais pesi pasi ndeko tala ndenge ba kotela ki cha image wana bozo mona ndeba bandi ba kotaki ba patient ba malade ba vanda ki ba kota na cabinet moko ba consultera bango bomoni ba toande ba koti o ati elamba ya jaune wa koti ba koti na kati ya cabinet moko atemi na porte kuna mo na gate wa telemi so koti docteur azalaki na patient na kati kuna ba tiki patient ba lalisi na se ba tirer ka docteur wana docteur akufi mboko yo za somo est-ce que ça compte à rendre ton ndenge ni peut si passi que biso mo qui victime makambo o kala mingi te mais Dieu a fait grâce que toku dans na bino boyi maintenant docteur oyo donc ba côté le kuna ba tirer à kufi ba lobi boyi déjà na kala na mois oyo na le 20 mars c'était le 16 mars ba bandi ba yaki lisusu wana ba yaki ba sali robarido ba yibi mbongo docteur moko azaki bana ba bomaki docteur moko kaka na kabila docteur na biso bomi wana ba kendaki mais ba yako songa sous le 25 o image bozo mona wana le 25 ba zongi susu mbalo ba yako so mbongo te ba koti directement ba ye ba bomi docteur George Koboka. Est-ce que tant ba yaki le 16 wana ba qui faux adresse faux photo ba bomaki innocent yango ba yako zonga sikoyo le 25 ba boma vraiment tout ne peut se passer donc photo yango wana ndeko na biso docteur Koboka akufi. On n'a pas la confirmation sur le congolais, de la congolais mais les journaux sud-africains disent que Aza sud-africain. Mais tu sais que son d'achat nationalité a commis un tamboko. On a bandé comme autant la bino moko. Ce qui ndeko na biso wana azali congolais to azali congolais de. Ndeko to kobete lo siko li solo. Toko solo la po bosi botala ki ba image ba confrère mususu ba bete ki ma solo comment est-ce que moi na biso Elena Yabu a commis liboma. Ndeko so photo wana. Elena Yabu a commis liboma ndenge nini epesi pasi. Bandeko vi apprécier oyo na lobaka ngo chaque fois bana bazokola mikolo yo banglophone waka mi I know. Donc nyonso tout parents loba I know. Ya ba français, je sais, ya lingala na yebi, ya ba portugais kuniesu. Mulge zava na yebi, bino yeba kaka bana mikolo yo. Ba vitesse au Android nango, ba vitesse au tokomi nango do bana ba ngo ndre do yeso ka so diplôme d'état, il faut abonga kaka na vie. Bana ba bandi ko linga mbongo ko leka ba parents. Jeune fille oyo tala ka na photo wana, charmante. Elena Yabu. Et pas na bango ba besa na Bel Air. Bel Air za quartier moko ezala na Lubumbashi, mbote na bana Bel Air. Et pas na bango za kuna. Yeta ngasi diplôme d'état. Maman na bango si akufa batika na papa na bango na bandeko na consort. Ekiri o azala ki nango ekiri ka be to benga ngo ekiri ba fille ya Android. Makasi ba paraba lo ba mama ipare ku mama na bango avant ku fare ko bana mwana vi o wana okenango yango te ba camarade wana ba camarade mabe landa conseil o ba paraba zo pesa yo
Pour na yebiki na limite na mokili oyo. Et son parent mon côté a kolinga mwana na ye abeba. Parent mon côté a linga mwana na ye azwa mbongo na ndenge ya mabe. Bana boyo kaka. Tozo kote ya tongo butu poko toko loba bana boyo kaka. Mwana mwasi oyo Elena Yabu tanga lumwe pa na bango na Bel Air na ba masa na Android automatiquement ka vie changeaki ba yokozwa ndaku na golf ba donc ba Lubumbashi ya bi golf nda golf ya lokola eza lokola gombe na bango quoi donc somme de na golf donc ça va déjà et si ka bazola mbongo ndenge mwana pafuka ba yebate mwana kongo ya ba car ya ba Mercedes donc car bon mwana photo en jeune fille comme kolata kitoko ba car venait bien donc bango so ba konzi ba ye donc bango s'occupera na ba konzi donc akenda rapé Dubaï voyage dans ça jeune fille ba respecter na quartier na golf kuna ba jeune fille en mbongo wana siko qu'est-ce qui s'était passé ba ndeko boka kili solo comment est-ce que Elena Yabu akomi liboma ndenge nini boyeba ndeko soko tina kwa nganga kaka nzambe mutapesaka ya mbala moko apesi epi a récupérer shooter apesaka sans condition mais soki nganga pesi yo ezalaka toujours na condition toyebi ke misusu batinda bango boma mama na yo mususu boma papa na yo boma yaya sala bo epesa mutu mais ye condition apesa ki bango il paraît ça ki na ba étape ya liboso Elena a respecté qui yanga komaki na mbongo comme même na très belle voiture asombanga na lupangu te mais abade ko luwo lupangu na golf lupangu ya biero vipene ya bien aisé car ba fi o ba jeune fi balinga kawana étape ya liboso alekaki étape ya mibale pe alekaki bandeko na ngai siko eloko nini bomi étape ya suka na ebite po akoma nani Pazwa nini tope mbongo na etika définitif to ndenge yango comme si ndeko na biso Elena Liboma nganga yebsa ki ni étape ya suka Elena Yabu oyo ye nganga yebsa ki yo il faut olala na papa na bino okuche na papa na bino esika makamlo kita très grave. Siko Elena linga ko sala ndenge nini po ya kola na papa na bango ya lunga de pa na bango na Bel Air akuma pa na golf na ba vine musume de temps en temps ke na pa na bango mama kufa e koso apesa pa amona na mbongo akele la raté ba rituel ta la malaro ba prière do a respecter ka nyoso tsu siko etapa su ko ande pesa ki mutu ko soa. Qu'est-ce qu'elle avait fait? Boebi so koti monde wana soki ba pesa ba condition ateza makasi toi tu dois de faire soko sali ngote yo moko nda okokufa to eko se répercuter par la yo moko boebi ga ndezalaka to mona ba muso akoti kuna ba essayer pesa mwasi na yo a douter so pesa moko okufa tia ko yako pesa mwana na yo pesa bo ti suka na ngoza ka yaka pesa kaka e pesa ka pasi bandeko Elena Yabu obozo mona wana qu'est-ce qu'elle s'est dit ça va ndenge fona kushina papa donc na sa lokola na zongi voilà siko témoignage à ta famille na bango témoignage à ta famille na mit oyo bande kwa ko yebate Elena Yabu ala su invité ba uté ko kunda le 25 asa ya ko kufa déjà bino bo yebite mais Elena sa ya ko kufa déjà yango biso avate ko leka na télévision to yaka na précision Elena azaya ko kufa nang to komi kota liwa na ete to so beta lisoto so na ba mama benga jeune fille na yo afana na télévision pesa téléphone atala bakam e comme Elena e suka ka ndenge nini mwana so ata mutu makasi mwana so ka so yo ka ba parenté pour parent mo côté alinga ka mwana na ye a souffrir. Parent mon côté a souhaité malheur ya bana yi à moins que ça la parent a souki ndenge nini pour tout mona ba parent musu ba boka pe bana ba muto mona parce que moi na pena oyo boti o memi 9 mois o bokoli ba muto ti akolo mukolo okobwaka ye pona nini
bon yo pe mwana mama boko aboti yo papa boko li oza mwana muketi okoyi mukolo okoma mutu makasi pona nini parce que ba parents na yo ba na besoin ya bonheur na yo. C'est vrai que ba parents ba botaka bana ndeko ba africain non na botaka bana pas salisanga te ko bota mwana te pas salisa yo ba parents pesa mwana des chances soka koli abandi vina ye soka kosunga yo ça va soka kosunga yo te ça va kaka mais yo d'abord mwana kosunga yo parce que yo mon parent il faut ça l'effort ça déjà bien à vie. Elena Yabu azongi para bango asayi lokola kosi congé papa abengi papa bango papa nazoya mikolo pendant na osa 2 semaines kuna ndako papa pa yoke sengo na bandeko na ye azana baleki na bayaya ya ko ya teraka ya na famille o azo amona mwa loko mwa katukubianza azo ya sikoma 2 semaines ide pesate bandimi yepe akepe na asali ba provision pour ndako avandi. Siko, qu'est-ce qui s'était passé? Il y a mon père yet. Moi, ambiance dans ndaku, ba s'occuper de l'activité, ma ngo atandi makamtu, tandi papa, oye ba papa mikolo yo ba papa donc moi musale sila papa na ko ça na je camine kufa na ngo papa loko musale simba souter alma trouver simba de papa akena su musala te. Moi ba bisa sa mike mais asaka mingi na ndaku papa tikira mingi na ndaku oh yebe de apprendre papa ko tikira na ndaku nde esika eloko osalam jour à liboso jour ya mibale une semaine eleki. Qu'est-ce qui s'était passé? Voilà ce que témoignage ya papa nde azopesa. Papa abi na bana déjà comment moi bien était déjà au comment brebi banda kuna bisa kongonde zalaka moi bande musu balade na salon musu pe balade na ba chambre mais ba parents toujours bazaka na chambre ya bango moko depuis maman kufa papa zalaka na chambre ya ye moko au comment na butu ya moko ba butu mona Elena yabu au papa na la oji na ba robe de nuit pour na ko séduire papa dans ta chambre. Mon papa alors normal parce que baby quand de bozo mona ba fille milé ndengona donc ala ta na ndengona que non bon moi na ngame sa ndengona pour parent normal yo atomo mo na ndenge ko sa loko mo côté un vrai papa oyo avec un vrai papa azomo na normal moi na ko pesa eti mona fa na mbetu ba sol na papa akopesa papa bizarre moi ko papa mona normal moi na affection moi na yi. Mais qu'est-ce qui s'était passé, Siko? Voilà, les cassala, presque malébélé, Siko, qu'est-ce qu'il y a de suspect? Donc, délai ma pesa qui est, ma pesa qui a ça dans 10 jours, avant 10 jours. Ce qui 10 jours, c'est qui? Ma belle au quota. Siko, il y a déjà, il y a ça déjà une semaine, il y a 3 jours. Azo meka ba plein de choses simbate, azo meka moyen de choses simbate. Siko, prise à souke ça la non? Papa il faut na tela moi volume na tela moi loko mabe tanga ko fazer nde makamtu no normal ndeko soki ozana bonzambe diable ko takeyo te ebele ba bio papa fista ko pasteur tenga la pasteur te biso solo aka makamba mwelkana mukili to beta ba histoire vrai na ba chaque fois ba histoire to beta oyo soki sungi yo te ndeko ko sunga ndoko moko songolo yango to senga na bino bo partager ka be mission ndeko. Au monde émission na groupe WhatsApp na groupe Facebook na groupe moko songo na Instagram ndeko copie yango tindra ndeko moko songolo peut-être yoza business mitwana eta liote me ko sunga ndeko moko songolo de pesi moko pakala ndeko mo akoshenga ndeko yolo baka isika moko songolo na pesi moko songolo baka songolo pakala moi na sikoyo azui na ji pour ba blague les jati na tongwana ezalaki ba 11h 12h consort tango mutala gité papa lobi moi na créé moi muke moi musique bani na jipo et c'est moi papa te apesi papa nzoka na juana papa c'est là qui est volume siko ndenge nza pas la makambo te papa volume papa pedogi esprit d'étude, papa, voilà, il faut au moins 5 volumes, mais je peux comme on a évité.
moi vali mon papa pela qui ona oui pesi papa moi kuite ya pongi muke mais simbeki peut-être papa abisa ngala wa ki ma pongi na o se reposer nzoka Elena ya boabino voilà et simbi tangu papa ke ko se reposer à côté et puis kolala ya tongo ya moi za ngade mona ya buti na buti ko kata forme kamno so teni o balala na normal mais la moi o kolala ga no no sala ga papa ina polo na na pantalon ya fana na lupangu wana de normal déjà teni na la raté mais se reposer kaka papa pa fandi se reposer elle est la calculé non moi 20 moi 10 15 minutes euro na papa lali njoka papa la ki malala gite bon papa makani si pe la gite wala papa yo témoigner na ngana tela bino ba odio papa awa mais to so bo mo pe solo malamuté oyebi ke papa sa loko la lali Elena yabu azayaki na bilema musuna tongo akoti papa abina monde nenga koti akati atikali na sous-vêtement dikololo ko ezati mwana na ngai ya mwasi akoti avandi na kamwe na mwana lokola filme na mwana lokola filme mwana akoti alinga abanda buzoba wana kaka nde basalaka na yabike radio lokole ba papa ya bwanya batalaka ba mama ya bwanya batalaka donc ifi baninga ko beta ngo pona keneka ndenge mwa bien bokomi c'est que bien mwana komi na kinga alinga akati papa forme kamuno stu papa ya glonde papa lali tipo amona akomi na niveau na papa qu'est-ce que toi tu veux faire là? Qu'est-ce que toi tu veux faire? Makambo ozu yango wapi na l'action makambo oyo. Na l'action makambo oyo. Siko Elena ya budoki elekele ya ganso de papa la ga bangi siko ya ganso de papa ko mitika doki soka ya papa mususu ya mbilinga nde ya mitiki. Talaka Elena ngondenga zali. Talaka ndenga zali mais ata uza ndenge nini atuza ndenge nini papa ko monoka mwana ko monoka normal oh blaza vrai papa tangu papa gangeli ndengo wana epesi mutu ko swa donc robe obozo mona na ngwana do robe wana na kati za ndengo wana et pour ça là que donc 10e jour non peut ngo 10e jour peut ngo alors que papa va dire ko le PC mutu ko so et là comme ta sutuki ko bimana libana banda wana ale liboma ibandi abandi ko lo bande ngo bonde bo mona wana na kati ya robo wana saka na asa Eve mobimba wana asa Eve mobimba talatina nini Elena ya obozo tala abeli liboma bandaki ndenge nini ndoko to expliquer bino bandako ebele baso ba beti longone bandako ba expliquer bino avant mais biso bandaki ko zela to za vraie histoire et bon to zongela bino yo katina ndenge nini Elena yabu akomi liboma Nasa Hélène Yabo. Maintenant, elle était ambitieuse, elle était comme ça. Et puis pour aller plus loin, Elena Yabu a kufa qui va kundake dans les 25 oyo. Mars oyo. Ba bloc wana salamaki ba les 20 moko boye ba les 20 ba les 10 ba les 20
donc liboma ce qu'on pendant quelques jours na ezaki makasi ndenge nini et comme bakanga ba chaîne siko Elena Yabu abe liboma kundiye bakundiye pour anelo ko ninde bomiye tellement liboma komaki makasi bakomi ko kanga ba chaîne. Qu'est-ce que Elena fait? Ce côté ndako no ngona sima ndako zaki pene aussi la mingité soki mo erreur zaki soki nini pe chaîne fungo ma so nini Elena ayekozwa ciment azu ciment ba temai ya mona ba potopoto asala potopoto ameli ciment na mai et compliqué libumo mela kini ne bate mela kini ne zay bate bakena ale na hôpital Elena akufi bakundaki ye le 25. Tala histoire ya Elena Yabu otota na Instagram ndebo moni azalaki wana na ndenga comme liboma mais na ndenga kufi et peu si passe histoire autosi ya mona famille homme proche bande ko basi ba beta ki boyoka ki biso yeka ko compléter tout ça na biso extraordinaire te mais ko compléter histoire kaka ndenge zalaki. Tala histoire Elena bana toyoka ba petit android comment tala ba condition ba de ko pesa bino diable azala pona ko détruire siko ba famille. Est-ce que makambo yo ko salana papa na yo to na ndeko na to na ya na yo eza impossible mwana ozala ya mwasi ozala ya mobali landa vina normal tozo kotalisa bino chaque fois awa ba jeune fille na Dubai monsieur ba olesa bango ba tufi monsieur ba ko musa bango ba mbwa monsieur ba osanga na ba mbwa tozo kolobaka chaque fois mais c'est comme si tu prêchais dans le désert. Tu fais la caméra pour dénoncer le mal. Ce n'est pas pour nuire, mais pour nous sunga. Et c'est quand de quoi quoi te bandeko. To changer. Tala li solo ya Elena Yabu yangoyo. To suki awalelo. Merci pour la confiance pour fidélité pour pesa kana biso. Merci na obino holandingai. Partagez mission de koto tchaka ba j'aime pe. Soko koti au j'aime au partager pour comme la ndeko moko esika zali. Ma soto bête rappelle sungi ote ko sungande comme quelconque peut-être ndeko mo dans la position oyo yep après que même condition tindela vidéo auto panza bête oyo awo comme la yeta ko mona Elena Yabu ndenga komi ako za bête na bobangi ako dénoncer pour ba pasteur ba ali wana là il y a de faux ba vrai pe bazali makamba pasteur oyo makamba pasteur auto ko songa prochainement pour après bon moi une image de l'activité kuna. Après pasteur il y a vaseline, pasteur joueur abimisus, pasteur ballon abimisus. Et puis si passe hein. Et puis si passe bandeko. Tout ce qui a allé. Chap chap. Et chara. Bonoma. Il y a une famille fashion. Donc la mouki a volé un dako en peignoir. Dans les papas, la bonne son mari les ali non tout. C'est une famille. Déjà c'est un vêtement. Une famille au monde assis dans monde. Le un fait au monde c'est une famille quoi. C'est un modèle C'est un couleur révélée. Un chapeau dans mon képi. C'est une famille. Les ensemble, c'est une famille. Ce qu'on a fait, on a ensemble. Mais pas moi ils vont à l'autre. Là, tu peux oser la petite. Là, relax. Voilà. Nous sommes une famille. On est une famille. Donc, on a dit ça, nous sommes à Congo. On peut consommer Congo. C'est une famille à moi. On a dit nous, pour consommer à moi. Donc, c'est une famille. On a dit ça, nous avons la Congo. Comment on m'a dit les bêtes, mon bout là. Ouais, ça va mieux accompagner quoi. Même chacun au côté une famille, en collaboration avec Mercedes. Tu vois, pour le tourner là, on a Mercedes. Chacun Oyo, c'est une famille. C'est une famille fashion. Moi, je suis autant de la Bembele, je suis beaucoup de Oyo jaquette, c'est une famille. Jaquette Oyo, ma chapeau, c'est une famille. Pour Salino, c'est une famille. Ma chemise naïe, petit de Yangwana. Une famille. C'est quelque chose. Moni. Hein? Consommons Congo. Merci. Avec un talent, ils veulent tous devenir riches, mais avec un travail,